À qui d'autre pourrais-je te comparer dans le ciel et sur la terre? Car au plus profond de mon cœur, je ne connais qu'un seul amour. Les dieux qui pour moi s'est sacrifié, qui s'est donné tout entier, le roi qui s'est suffi en lui-même. Tu es tout ce que j'ai, le plus précieux. Hey. Tu es tout ce que j'ai, le plus précieux. Aïe. À qui d'autre pourrais-je te comparer dans le ciel et sur la terre? Car au plus profond de mon cœur, je ne connais qu'un seul amour. Le Dieu qui pour moi se sacrifiait, qui s'est donné tout entier, le roi qui se suffit en lui-même. Tu es tout ce que j'ai, le plus précieux. Tu es tout ce que j'ai, Emmanuel, Emmanuel, Emma, Emma, Emmanuel, Emma, Emma. Nanyango nakokanisa na yo na likolo bawanase pona kati ya motima na ngai. Je ne connais qu'un seul amour. Zambo yanzima komikaba, hey, komipesa mobimba, mokonzo ya kokana nyoso, oza nyonso motu yananga, hey, oza nyonso motu ya Emmanuel, hey, Emmanuel, hey. Emma, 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 Emmanuel, Emma, Emma, Ibabo, bo, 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 bo. Mama, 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 mama. Kozanga yonga na sambwe na ngai, mosika na yo vinanga na pasi, mosika na yo vinanga na somo, wapi yo, wapi yo. Ngaba benga ngazoba pona yo, yeso yo likambote, mbafinga nga yuma pona yo nandima likambote, mbabenga nga bolole pona yo nandima likambote, kasi posa mutima na ngai eza na tombola yo, posa mutima na ngai eza na sanjola yo. Yese matina molimo nangaye, nayemba yo ngai, yango kotina mabanzo nangayo, natomboloma abae, abao, abae, abao, igwe, zamboyo, igwe, zamboyo, igwe, vraiment, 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 vraiment. Ate babi nzamba zalaka nzamba zalaka vraiment na yo comprendre vraiment que non bayemba na bango bayembi bazali vraiment na pesi ba fan na nyonso ba meilleur ve ba onyoso balinganga na pesi bino nyonso ba mbote bisika bozali babi Christian Lemba yepe makambu Trésor Marus na Belgique na pesi osusu ba mbote belé bisika ozali babi Blandi Lundia babi grande sœur propre na pesi osusu ba mbote belé na pesi vraiment bandeko na nyonso
ba meilleur vie vraiment le toza na chantre munene o to yambi na kombo ya Mama Divine mais na yebi ke ye moko ako se présenter nanu avant nga na loba o esenga ki na ya loba awa. Bonjour Mama Divine. Bonjour Maman Natacha. Vraiment Sœur Divine avant tout le canal est-ce que au copie sa biso ta biographie no mukie pour ba fan na balanda. Merci. Ngai kombo na ngai Sœur Divine. Divine Dikou. Naza fille à papa André Dikou. Et avec maman Élisée Sona. Naza quinoise. Ozo wakazarwa na botama na ba Congo. Naza quinoise. Na botama le 29 novembre. L'année nanga mais non fait voilà, naza chantre na église la puissance du réveil. Eza na quartier Mombele, commune ya Lumete et pas ya prophète Miller Mpania. Merci beaucoup Mama Divine. Vraiment biso soto landi biso soto zalaki wana pona kolanda biographie ya Sœur Divine. C'est qu'on a minute o tozana posa toye ba Sœur Divine awuti wapi na voix ya kitoko makasi oyo azo yembela biso po biso soto landa ki pe tozana na ye awa na bike ba oyo so bozo senga bo s'abonner ka wana so bengi bokozala toujours en direct na Sœur Divine ndemo yo so ko senga akozala wana vraiment pona koyembela bino. Vraiment Sœur Divine toyebite Sœur Divine abanda wapi abanda koyembe pa nani abanda tango zo sukola basana zoyemba abanda koyemba na wese abanda koyemba na chorale nani toto yo kana no Sœur Divine bisika oya wuti polelo akoma boy. Merci Maman Natacha. Sœur Divine a wuti na bandaki depuis nazalaki momwana ba âge 11-12 ans nde na ye ko s'intéresser na makambo oyemba. Tona bande ko yemba kana ki mananga mba uno yemba bakama na sango zo yemba bien mais vu que na linga vraiment musique te na bande ko s'intéresser na ngote. Tona ko mala ba 11-12 ans na ye ko zo baptême na église catholique Sainte Marie Goretti. Nde tona zo baptême ba sepela kina ko taper na chorale ba camarades nanga nde ba meminga na chorale na bango boyambi. Avec le dirigeant Mawete, bienvenue. Nde ayamba kinga wana abe nango za na voix mais faut basko ba note. Oye ba musique osa les anini. Nde abanda kinangai malembe ndenge abandi kokolisanga. Na ndenge nzamba yo sunga ngai na ye kolongwa catholique na ye ko se retrouver na église la puissance du réveil et lelo o naza ko kamba maipai ya président Hermando Sanga. Yenda za coach nangai pour que boye ba Sœur Divine ndenga zo yemba boye donc source nangai nde yango wana. OK, Sœur Divine vraiment Sœur Divine a wuti mukedo to wuti kana na njunga ba mama babi maison mère. Sœur Divine akota ka pe na maison mère wuta kota maison mère babi kuna pende makambo. Vraiment Sœur Divine idole na okoza nani? Wow. Naningaka Mama Sandra Mboyi mingi. Yele na sepelaka na landaye na sima po taka yaza maestro mais nazo lande na sima. C'est qui oyebi pe banzema Mama Sandra pe? Oui, na banzema Mama Sandra. Est-ce que beaucoup permettre vraiment Sœur Divine abeda ta mo eloko mo ya mukie kaka pona Mama Sandra pour to comprendre ya solo ki idole nezala ki Mama Sandra. To pesa enzi la pardon. Hey. Na pesizela na motema eloba oyo nyonso bombeli otilelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo malobe ezanga te na pesizela na motema eloba oyo nyonso bombeli otilelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo malobe zanga te ozali mokula bolingo avinanga ye na yonde na komi oyo nazalelo yo mosika nubu moi nanga ekobiba na boyi nazala komplisa libebi nanga moko masi ya Yesu
Hey, Yahweh, ozali mokolo bolingo avi na ngai ye. Na yo nde nakomi oyo naza lelo yo. Mosika na yo bomoi na ngai ekubiba. Naboyi nazala complice libebi na nga moko. Masiya Yesu napesi nzela na motema eloba e oyo nyonso ebombeli oti lelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo e maloba ezanga te o napesi nzela na motema eloba e oyo nyonso ebombeli oti lelo yo. Vraiment tokolemba epo toye mpona kodécouvrir vraiment voix na ye. Toye juste pour découvrir voix ya sœur divine. Donc toyeba ye, toyeba vraiment to rappeler souci na ye parce que tout ça peut na pour ça ba soutien. Vraiment toyebite sœur divine. Est-ce sœur divine osana banzembo pe ya yo moko vraiment oyo moko vraiment oyo sala par rapport na banzembo ba tum souci est-ce que osala non? Oui, banzembo ezali na. Donc c'est que déjà on préparer déjà ndenge ko ta studio tonde. D'ailleurs, tout ça déjà dans le studio. Banzembo eza déjà tokotsongo déjà dans le studio. Voilà babi ba producteur bino so bozo landa pe bozo yoka babi sœur divine ngemo ka mutolo bake aza déjà dans le studio. Dans le studio webi ke zaka makambo ebele makasi po na koluka ko réussir vraiment eza facilité vraiment ba soutien la bino pe et ko sala bien makasi. Vraiment tout ça na posa to kata mwa nzembo bukie ya sœur divine o bana na studio. Nebi ke zanzi wana banzembo sika ba beta onka bongo te. De moi mungu amoka to mekisa kaka mwa mungu aka mukie po bo comprendre po boye ebele boya kotia liboko. Maman, Dieu de ma vie, tu es le Dieu de ma vie, tu es si beau, tu es le Dieu de ma vie. Tu es si beau, tu es celui qui m'a aimé avant que je sois formé dans les ventres de ma mère. Tu m'as aimé, tu m'as choisi et tu m'as donné le pouvoir de dominer dans ce monde. Tu es le Dieu de ma vie. Amen. Wana bayemba ngwebele te toyo kotisa bango ana molimo awa esa bien te boyo yiba c'est divine to bomba ba yiba batazua epesa zua te vraiment bino mo boyo ki se ki makambo bien vraiment pe ya makasi ekoleka na awa maboko na bino ka nde mutu ekosala pe makambo bien eya bana ngola bana poto partout to tie limité o na Congo partout bosunga sœur divine parce que bino bomona ki donc moi na muke na âge né vraiment jeune fille vraiment boya se sacrifier vraiment mi pesi na ye pena mobimba na ye et pa nzambe eza facilité to mona ba fille belle bazoki ko telengana ba oki ko luka vina ndenge musume ye vraiment aye ko boaka manasene kulusu pour alla ki sa vraiment qui est ndenge aza capable ko bimisa voix o nzamba pesa ki ye pour apanza sango koyemba ezoka mutazo teya koyemba na sima koyemba ka mutu abela ki pe abiki kaka ndenge bazoyemba parce que ça prière mobimba vraiment yango bandeko vraiment to sala effort ya kosunga ka ba chantre na biso tango tozo mona bango bazoleka na TV to sala effort pe ya kosunga bango et sala pe bien vraiment c'est divine vraiment toko luka to yeba muke par rapport ya banzembo na bino beaucoup studio boy na ebité okoloba nanu nini pona ba fan na yo pe pona ba obazali banda bazolanda yo pe pona batu oyo appelle ni okosala libanda. Merci maman Natacha. Je pense que tango eloko ebandi ba difficultés à la kaka. Kotisi nzembo na studio mais je senga biso ba moyen.
bato nyonso baza vraiment na motema ya soutenir œuvre ya bato ya Nzambe. Vraiment porte ça grandement ouverte pour na bino nyonso. Ozala na Paris, ozala na Angola, ozala na Congo. Donc nous avons vraiment besoin de soutien. So Nzambe asimbi bino motema, bo tala na numéro eza wana na se. Bokoki ko contacter biso rapidement pour que banzembo o Nzambe apesi biso to bimisango pour que bana Nzambe bapambolama. Voilà. Ok, merci beaucoup. Merci vraiment. Babi, kokanga mutema te so yo qui voit. Peut-être que vous avez voir Nzambe. Kokanga mutema te vraiment. Vraiment c'est divine to ko ba moi muke ba difficulté ni o c'est divine na équipe ne mo bazo kuta nango par rapport ya carrière na bango tinani basana katia studio. Merci maman Natacha. Ma difficulté eza ebele makasi. D'abord, kolongola musicien et pas naé. Il faut foutre quand même transport. Il faut quand même mettre la maille parce que les boumous ils en nzala, ils en ont matoité. Donc soka ye wana dia simba mi ako simbe l'opéré. Beti li banda alors que soka zaki déjà les boumous ya kotonda ako kosala biloko ya bongo te. Vraiment ba difficulté c'est ebele misu ba fanda musika mais pour koma kino bisika o esenge to sa musala moi ba difficulté wana. Yango tozo senga na mutu nyonso aza na posa ya kosunga biso asunga biso. Vraiment babiso difficulté zali c'est qui avantage pe ko zala na ndimite ke c'est divine ko tika nyonso ya ye ami pesa ka bisika oyo avantage monte ezana kati wana tout le kato découvrir ensemble ba avantage na mino ezanini. Voilà. Merci d'abord. Avantage ezana makasi. D'abord quoi appartenir à la famille à Yesu Masia. C'est une grâce parce que ebele bazwi ngolo wana te. Mais Nzamba sali biso ngolo toye baye vraiment ils avantage. Et les sous kokuye na makolo papa o yebi Nzambe parce que ça na batu mususu ya sambela na Nzambe. Mais vu que ça na mutu o sa tengami donc ozo bato zo kende wapi. Mais gloire à Dieu parce que le prophète Miller c'est un père qui connaît Dieu et je bénis Dieu pour ça. Et aussi na sepeli avantage na ngezali na kutena na bino maman Natacha boyebi pe Nzambe Nzamba za lokumu. Merci beaucoup, merci vraiment babi TV Zangonga kaka ndenge tolobaka TV Zangonga nayebi ke mama divine na suka ya makamu na nyonso na suka ba mabanga na ye nayebi ke bozela libanga na suka ba mabanga na nyonso akotika biso bongo te ya za mama moko ya mute ya malamu akotika biso na mo eloko moya ya kitoko obo sepela ya ona bi koza pete zalaka wana vraiment nayebi ke ebele bazai kolanda yo nayebi te maloba nini okozala nango mabanga no nini pa na bango. Merci maman Natacha. Message ezali to fongoli ba porte na biso pona mutu nyonso to kangeli mutu tenzela ozala mundele ozala mutu mwindu so Nzamba simbi motema na yo yaka o soutenir biso eva batanzambe ke liboso Nzamba opambola yo et surtout mingi naza ko beta cité pe na ba jeune lokolanga mingi nazo mona bango baza ko comment komi pesa te na musala Nzambe ba mo ndeza ba perdre de ton nom tango ngo yo Nzamba bendi na molimo na yo te salela Nzambe parce que tango Nzamba obenda molimo no ekoma trop tard ozana na makasi na nzoto salela Nzambe kozela tola na mbeto hôpital non salela Nzambe to Nzamba peso yo makasi vraiment Nzambe apambola ba ebonso balandi biso ozala partout vraiment Nzambe apambola bino mais na kobosa na pete ko boka libanga na ngai on ezanga te mama. Premièrement, on peut merci na maman Natacha oyambi biso ainsi que na équipe na technique mobimba o bayambi biso na son kitoko boye Nzambe na biso apambola bino et aussi na kobosa na te mon père spirituel le prophète Miller Pania na bi ka Olanda biso bisika zali ainsi que sa femme maman Jolie Pania Nzamba apambola mo bisika bazali et aussi na kobosa na te le couple Musheni. Nous avons toujours soutenu ce couple-là. Couple Moucheni, maman Mimi Moucheni, papa Blaise Moucheni, Défi Moucheni, Elvisia Moucheni, Karine Kalanga. Il y a des modélistes au Asaliké, Bomona, Sœur Divine Nenga Bimiboé. Vraiment, Nzambe, Azom Sele Bisika, et Bimele Belé. Donc, le président Armando Sanga. Bisika Zali Azolanda Biso, le frère chancelier Sanga Maestro. On a coach Pena Bisika Zali, à Rolanda Biso, Nzambe à Pambolaye. Nakobo Sanate, le frère Raël, ou Abete Biso Drum. Il y a vraiment Aza Moutoua Simbi
drum na kati ya groupe, la sœur Sira qui est derrière moi, et aussi tozana Papa Berdi, Yinda Simbi Masolo Santé Bisikaza, la sœur Ginette, oh Mbumba, ma copine, Yina Gobosa na été partout azali, la sœur Mireille Mbumba, vraiment on a pessé Bambote, Ebele Makasi, na pesi Mama Dorcas, Aziz Ambote, Bisikazali, na bébé Nanga Aksa, la sœur Roland aussi na pesi Mbote, Bisikazali, vraiment Nzambe Apambola, Bae bon son, Balingaka sœur divine, ainsi que le groupe musique La Puissance. Ok, merci beaucoup. Merci ngape na pesi mbote na bino nyoso ba obolingaka mama divine bolinga ngape ba mbote na bino nyoso bisika bozali ba bi meilleur ve na ngai vraiment na bandero nyoso ba o nyoso balinga mama la France na pesi bino nyoso ba meilleur ve bisika bozali oyo ki kombo na ote benga ngai so beninga o tindi kombo na o bien o comprendre que 2021 leki c'est que maman la France a bossé ni ba kombo abatu c'est que to coach na 2022 tindelanga kombo na yo na ozana facilité ya ko tanga kombo na TV to tikeli mama divine micropo asaka nango. Vraiment on a pesi merci na maman Medi Ilongo, bisika olanda biso, papa Kanik, na pesi binombote, le pasteur José, na pesi binombote, pasteur Josué, maman Yolande, maman Feli, mbala na kobo sana ete, yaza partenaire munene na kati ya groupe wa chantre. Merci, na pesi église Mobimba, la puissance du réveil Mbote, la puissance Kinshasa, la puissance Lubumbashi, la puissance Paris. Vraiment Nzambe apambo la bino nyonso obolanda kisibiso. Tongi to kumisa Nzambe elongo bisiko zo bana kobeta de maboko pona lokumu na Nzambe so banda na yo kala kolo na ngai papa na ngai Yesu to uti na yo mosika na bave na ba retraite koluka yo na ba jeune prière ma bolongo na se zela ya parquet pe avec Kembo na yo Zambi nanga Kembo na yo Zambi na yo zali malamu mokozi nanga yo sali ya mingi na bomoi nanga misala na yo moninga malamwe bolingwa zambo etsizinga ye na betele maboko na kumisa ye na tsombola yo zambalola bolingo na yo etsizinga ye na ngumba mera yo na tsombola yo na yebisa yo misala na yo moninga malamwe oyatika kangate